Moi, tu m'as bien au bas de Balandia, Kimbang 21, ou Bokolanda, Joe Maxo, Bouyo, comme un camou, quoi, vraiment, vous allez un peu moins m'amouquer, mais, bon, quoi, excusez, bisous, n'est-ce pas, la caca, le quoi, tout direct, ce que, Bokolanda, ce que, l'émission, yo, après, oui, bah, qui est toujours l'exemple direct, quand on a Facebook, n'est-ce pas, ça, la caca, un show. Bon, tu évites peut-être oui, vous allez à show et à souka, mais au lieu de s'abîmer, tout la macamote au loba, et vous allez vraiment très intéressant. Bon, la penati na souka na bouquet bignon, ça va se macamouza, moi miné. Macamouza, moi miné, na Zubungisa nono wa wande nka ke zaraka. Oda la patience. Sko eza direct, petetre kolandango na YouTube. Oye bake o eza ba video zo le ka wa eko zara direct. Maka msu o kumona wa. Petetre eko zara mbala ya liboso. Mais c'est important quand même Boulandango. Boulimbi, si Nathan m'a reversé des Zoulouka en attendant.
Mais quand ceux qui sont les akobimakuna, donc ceux qui est kati son et à chorale, beau. Ok. Moi, je suis bien au Balandia show. Donc, je suis ici que nous sommes tous partout dans la mission de Jomak Show. Le lobo Olanda, moi, je suis venu à la donc, je suis venu à donc, Bolanda Tina Souka. Je suis venu à la Kaka, au Moni Media. Donc, Bolanda Tina Souka, beaucoup comprendre, moi, je suis venu à la alors. Et là, le bosso, n'est-ce pas, l'oba, ezanin. N'a constaté, on dirait, batumingi, baye, baka, penza, tina, yaba, signe, moussous, ou ezanin, Facebook, te. Ceux qui ont côté, na Facebook, parce qu'il y a constaté, en gros, n'a pas comme d'autres, comme Nicolas, yawa. Ceux qui ont côté, na Facebook, je crois bien, à la langue, moussous, qu'on a, donc, eza, ba expression, eza, différent, d'engue, eza, la kaka. Mais, ou quand même, ou comprendre. So ki homonimo sapeche li kolobo ye, nenge na anglais atrobaka like, kuna na français peut-être j'aime. Motema, zomo na motema donc eloko ango sepel na mpena makasi. Alors, mingi na ebite soko ba yeba katina na ango, so ki homoni eloko ezo salama, bien motache photo, bien motache video, so ki o klike yango mousapi wana e matibwe, elingo lobake, eloko wano sepel na ango. So ki otie motema, donc ou sepel na ngon donc nan denge mwa ou sakanate. Donc ou la neti ou donc ou, donc, e leki ke ou sepel kara normal, donc wana pena donc ou lingya ngon nan denge mwa ou sakanate. Alors, ba expression pe ya koka mwa, ezali kuna, expression ya kanda, ezali kuna. Alors, tango ozo mone loko, ou sepel na ngote ou klikango. Donc, eza confusion, mingi ou sala kawana. Parce que na makambo yo kam kona mona ki ndeko moko boye aza contre makambo wana oyezo salama de o garçon moko alika ki wana o ya mandefu wana afinga ngai ya clique video wana ache pena motema mais si ko ayeso na video nga la sala ga clique nga bine est ce que yebi makambo zo sala bien oyebite donc ya mona linga na sala entre parenthèses moko na expliquer ba tout ba comprendre réalité il y a qu'au cliquer soko za na souris na yo okoko ko longola ngo soko klika ki okoko pe ko longola ngo eza très important ba to comprendre réalité wana et loko ya mi balé zanine soki o sepeli ne loko te eza tina te o partager yango ko partager linko lo baki na sepeli ne loko na lingi pe botala ndenge ezali zomona oye baté eza loko la neti ke Donald Trump ou bien Macron a do sa la campagne. Si ko yo a sali ba t-shirt, bien a sali ba chemise, ba biloko ebele pona ko kabola, place bazali na kombo na ye, a sali bi koti, ba biloko ebele kaka. Alors, si ko yo yo sepel na ngote, mais ozu e koti, ya Macron o memi yango na ndako na yo bien na coral na bino oke ko kabola ngo batuna ozo mona ozo baka en tout cas moto bo azo bo zo ka batriko bo zo batriko donc zo la ksa ke o sepel na ngo o lingi batu ba mona ngo pona ba sepela na ngo ozo mona donc foko bilo ko wana eza important so ke lo ko moni ke eza malamute o moni ke lo ko wana eza vraiment pamba pamba eza tinate alors ko partage ngo te na media awa moi moko kaka ya ko pinir muto ya dans la media ezaka ko ignorer makambo na yazo sala parce que tant yo ozo partager donc eza ozo sala ne ti bazo somo ba fingi le papa yo ozo video wana o partager na mir na yo donc ozo la kisi ko sepel na ngo ozo la ksa pe bat bata la pe po ba sepela na
Et quand on était dans moto à zo partager, mingi na mona ka partager au vandika. Ce qui peut-être que ça la suivi au lobat et loko moko na sima ya likambona oyo zo partager, what is important? Muso au partager ka au vandika. Vous avez battu, vous avez contribué, na eloko moko boy. Mais si on est dans ça là, ce que moni ke loko djoma ka zo sala, ti nezo le ka direct boy. Ce que za moto yebi ka en tout cas na zala ka opinion moko na djoma donc partager en opé. Surtout dans le groupe. N'est-ce pas que vous avez dit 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 que vous avez rapidement Makambo, oezo le kal mikolo yo, nakata lingoma pasi mo gimbango to banda deja koloba depuis kala. Eza mo makambo e bele ya minene minene, oye ke batu minge penda bazo ko comprendre realite nanangote. Alors, lelo, dernièrement on a sali video moko, na loba ki ango bien akwa isa bom. Bom bon akwa isa. Et belé chez bang roi pili pili na mis la makamba lobi makambo ay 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 et belé va sale ba vidéo et belé ba lobi makambo belé ndenge na ndenge mais ndenga ba lobaka avant kota na domaine mon roboye les ala ka important au sala na nous recherche o yé banano ndenge nini makambo sala makana domaine wana nga avant na ko se plonger na makambo na sala ki ba recherche benza. Pas seulement ba recherche mais domaine oyo ba bengi ya makambo ya kimbango donc tu za vraiment na expérience nango mais tu es ko comprendre que na kata lingomba pas mon bango zuwa ezamingi zuwa ya kimutu mwindu zuwa ya ki africain zuwa moko donc na ndenga osakana te mutu mwindu azalabwe soka sepeli na eloko muninga wa sataza na zuwa na ye. Ye, ole ake neko salape oye leki ye, akuluka akweisa mtu wana oyu ye, azo munika sale eloko mwe leki ye. Fwa akweisa ye. Zomona. Soki, mama Valence, afungoli restaurant mo quelque part, ou bien mama bi afungoli atele mongo a studio, atele mongo ya koutire ya mnene quelque part. Si koyo bato baza contre ye, ole bango pe ba kende ko sala ya bango, bacha peut-être moins cher po ba kilia ba kende nakakuna, non, ba luka neni ba kukwe isa ye. Ba luka mwenye nyo so ba bebi sa ye reputation. Comme ça, ale, tango ko simba te ba kukani. Nira ba mba la mususu. Eza loko la, boke ko sala examen, examen eza choix multiple. Nena ba poto awa ba bloko eza la kanango ba osali mwa class na suka kuna ba pesa mwa ba test moko ba sali mwa ba choix multiple ana. Alors, si koyo, réponse eza A, B, C. Donc, si koyo, réponse amalamo eza na A. Yo si koyo, oche, oponaki C. Muninga na omususu wana kura oponaki pe B. Yo poni sina B, oponi réponse amalamo te. Ah, si qu'on l'a examé, si il va récolter par papier, va l'écrire bosso. Alors, va avec question numéro, ce qui combien? Réponse A. Si qu'on yo, moutou aza pembe na yo, moutou mouinou ya moutou ya mabe, nenge toza moutou ya mabe. Ako ya si quoi, tal, oh, yo chaki combien? Azo yana mawanyo soya. Yo chaki ne. Ngana chaki C. Ah! Ngapena chaki B. Bangon mbale bazute ma sepeli. Tanga ko kende place muninga chaki A ko réponse a bien. Ya chaki C ayoki mawa. Ozomon. Ayoki passe na motema. Ah, mawa na ega yangwan. Soki sali ke na examen wana ba cheba réponse ya mabe. Azala ki ye moko akomi na mawa. Metanga ko découvrir ke bazami bale misatu ba cheba réponse ya mabe ndengwana. Ako bimana ne esengo. Kwa moni kaza ye moko te. Nous avons la réalité, il y a biso batu mwindu. Yango na tokoka ko évoluer te. Yango na toza limité. Nous avons toza limité. Yango na tozo ko développer et l'autre côté. Kala ndeke toza. Ba papa ba yaki
basali musalo basala ki ba développer ngo na bunzambe na bango moni biso na biso poto sala moni makamu na biso ki naka kusuka makamu eloko moko to sala wa eko développer ezwi talaka makambo ezala ka ke batumi bale misato bazo sala ngo e ki na esuka na ngo ngalengo ebe baka kaka parce que batu bazana zuwa moko incroyable zoma zuwa moko incroyable alors ya mwana batu mingi lelo na likambo ile kaki na denonsaki bizaleli oto komi na ngo lelo lokola bakimbangeste pona koyokisa kombo ya papa Simon Kimbangusu lozomona tolobi makambo papa Fumalongo alobaka alobani na tango koya soki yo kimbangiso tambole malamu te bakobamba yo mabanga alors mutu mwa koyebisanga teke ndenge to kabwani boto otambola malamu to tambola so malamu te to tambola malamu te to yebi yango bien eloko yosala biso kaka hypocrisie ondima na biso bakimbangisi eza ya kobambana na se ya mabele pena ebambami donc na se ya zero eloko ezosala biso eza neti ndenge nyoka bakati mutu azokonde kobuge toza kondima eza susu te kondima eza lisusu te kondima nyonso se kweli na mabele oyo tozosala kaka eza mabangungu mangungu mangungu ndima ekoi na mabele nde kondima ekomi na mabele alors baoyo basi baperdre na bango bamona a tobebisa kaka eza lokola neti mwana wana ya ye te balobi ya bo yo lokola bozowela mwana aleyabia soki botokata mwana yozwa ndamu ozwa ndamu moni mama wana andimaki bokata na bino mpo aza nango mwana na ye te azomona kaza na likambo baperdre te ndenge moko na makambo ezosala wa bato mosusu bamoni ke ebeba nango kaka ebeba ozomona makambo yango ebeba nango ozomona donc bato mingi ntango makambo ezosala malelo misusu eza par ignorance mboka ezokenda kokufa lingomba ezokenda kokufa makambo nyonso ezokenda kobeba jamai okoyebisanga ke tootambola malamu mboka nzambe mboka papa Simon Kimbangu eza na richesse ozomona kaka ke makambo nyonso eza bien mboka nzambe tokosala donc ba age ezokoavance makambo ezokopusana eloko malongo ezosalama te tozobeta kaka maboko balobi awa 4e président nakotaki kotya nzembo moko wana ya oyo lwambo ayembela kaka nani antoine asepelaki na video moko na monaki wana malgre nazwi chance ya kotyango te oyo papa Désiré basalaki alobaki asalaki alobaki loko moko ya relation ya mobutu na papa Diengena lelo tozomona na lingomba parce que mpona nini bokolobaka bazoloba makambo ya kuna mpona nini botika makambo ya kuna makambo ya kuna eza wapi wapi kuna wapi kotoyo wapi kotoyo papa alobaki makambo nyonso bozomona oyo ekoya ekosalama me eza na mawa oyo bazala vraiment na kote ya mabe kobanda na papa Simon pakobanda na mama kobanda na mama Nkwaki Aditi na mama Solange baza na bango mutu moko papa Simon Kianga na alobaki yango ozomona bango baza na probleme pena te lobi awa bakozongana bango bakozala eloko moko bakozala na bango mutu moko pasi eza na yo na ngai video ya kala te awa nayokaki awa malgre na bosani falaki nazwa video wana papa Simon Kianga nazoloba tala ndenge nini kote ya likolo kuna kote ya katanga kuna na Kisangani okomona eza na kota ya 26 lowa bato ya 26 moto bazwi yango ala papa bandi oloba mwama makambo azoloba kaka makambo kote moko papa alobaki place wana na rezonakini papa alobi yango tolobaki na bino bokabola biso te sino te pasi koya tozoloba awa soki 2017 soki 2016 papa alobi yango tolobaki na bino bokabola biso te soki pasi koya video wana ezali ozomona video wana ezali nazwi ntango ya 4 extrait wana te video wana ezali yango tolobaki na bino bokabola biso te sino te pasi koya ozomona donc lelo bato bazobosana meme ke mbala mosusu bazomona papa Simon Kimbangu Nkyangani tala na makambo ezoleka lelo na nkamba kuna soki otali na ngola baza na 2 version ya 3 egala 1 bakomi kobenga bango bato ya 27 egala 1 na nkamba na bato ya 3 mpona nini 27 egala 1 mpona nini papa teka oyo apesaka lopango na ye mpona bato basambelaka
bazui papa te kapona ba conflit ka ndenge boyebel na raconta bino ba révoquer oyo papa dernier na konti matpek ça ba révoquer et pourtant selon ba loi la bango ndenge ko neza ndenge na yokaki ya za premier suppléant mbuta ndenge wana fo ezala ba bengisa ye ba bengisa ye ba solo na ye ba ko révoquer ka boété mais malheureusement ba révoquer ndenge to yokaki za ndenge wana. Après, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez 27 égal à 1. Donc, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez 27 égal à 1. Version Moussous. Si vous avez un peu de temps, malgré que vous avez 27 égal à 1, dernièrement, selon l'information, batindi 5 000 $ na nzela ya papa Regen batindi mazout na kamba wana ba témoignage ya bango bato ya baza kuna e ba oyo baza na ba mambana na bango baza na paroisse wana so ba kina kamba so wana papa zo balonga makambana to bongsa nkaka mais selon ba papier bazolo ba batu selon ba papier na batu mususu ndeko na mona ki papa nzinga fuka ba papa zo ba papa. Donc, on a dit papa Paul Satan. Ah, papa, bano ya musicien, ba musico ya wa, ba kenesho na maboko a Satan te, Satan koya kozwa bango protéger bango. Lelo yoto yo ka 27 égal à 1 lissus. Mais selon ba papa, alobi makambo yo kosi la base ala na bango na ndenge wana. Bango bazo benga papa Regen, bazo solo na papa, bazana bango na bango ndenge wana. Zomona. Donc, makambo ezo leka na kati église lelo. Bate belé bazan la confusion na moto. Maka mingi sala maka na komona impression qu'on dirait mingi pena papa Simon Kimba on kyangani. Aye bango bi a décidé kangote. Ozomona. Ndenge boyebi mbala mususu ba ordre monsieur zo pesa manango na chef spirituel représentant l'égalité. Tam so koyoka oh papa za komta pesa ki mitin de kona. Oh ndenge yemo papa te ka ibsanga. A papa te ka ibsinga bien tout ka makambo yo. Tant que dans le camp, on a tout le monde qui va ordre, monsieur, c'est où tu as papa pour aider. Vous avez alors, bisonnet, tu as un problème, bisonnet. Bisonnet, tu as un problème. Tant que tu as un problème, tu as une réalité. Les loyo, tu as un problème dans le camp, avec la musique, tu as un flatté, Kabila Mbongo, à Kekuna, tu as une cérémonie. Pour na ko cérémonie, on a beaucoup mis en scène mon aïe on a fabriqué on. Vous comprenez? Mais bandi mais pas zomona on normal. Bandi mais pas zomona on normal. On est à co dénoncer ma camoille comme mes lavis au passé. Pas zomona on normal. Zéro on est sans la ma bine à la carte et bat pas zom bouc à l'oquette. Bah y'a pas pécier mon père papa. Ils allent au collège ici. Zéro mon a check na ton on a sur votre profil on mon a. Oh loin bah y'a mes lagas mobut. Vous comprenez? Zairoa zepe zairoa, bimana bala bala, ganga lokola kake, pona kandidati ra maréchal, mobutu sese seko, toza la sincère, toza la franc, hypocrisie to boy, ozomon, ingratitude to boy, pona kandidati ra maréchal, soki mobutu tenani mosusu, Mobutu sese seko, yabiso kandida, Mobutu sese, yabiso kandida, Mobutu sese, Mobutu, Nzamba tinda yo Komite central, bokeba na bandoki, etumba na bandoki, esilite. Vous avez compris? Donc, wana siko yo luambo, azwi kisede na ye, amemele on papa de ngen. Apa la ngeda, ah, bongato koyamba luambo wawa, bana boye tu boye tu bubo nga mato koyamba luambo. Luambo ako ya wawa, bongani wana tu saba, sali, kit d'action de grâce wana na tongo wana pale. Papa, beti pe vese na tongo, lilo luambo ako ya wawa, oya na sede mongo boye, tu saba, beti laki mobutu. Ah, ya yebi pe. Kuzumoni? Tango ya boye, ale. Kimbangise, oye, oye, kimbangise, oye, oye. Ale, nenga haba ni maswe salama akaka. Ok. Cérémonie na misho kuzana mu kuse comme ça sokini ne sili ale donc pesa micro na papa Luambo Makiadi pe a son âme donc pesa
mikuru na biso na papa lwa mama kia de akoyemba nzembo na ye ya biso candidat comme ça soko esile ale akozwa ba cede na ye wana ya kitoko ake ne kopesa ngo papa lengene zomwa même pe kester pa yemba nzembo pona mobutu toza la c'est moi que ya kester da nene de mon bout papa mon bout c'est lui le guide partout et toujours na bon na ya nazo se rappeler quand il bande mon bande moi donc si ko ya mamo loan bo bi mi wana ina kitar na ye zo mon a ina kitar na ye pa beti pe mala mo wa li se so zo résonant ti nazo beta le selon bo ma to ezo soa parce que tu dis que papa ko permettre bloc quand on est zo mon ba lobi te ke mutu ya masumu akokende na nkamba te malheureusement nezande ngwana sikoyo bati ya masumu lokola ba masumu kimbao baleki masumu ba akokende na nkamba te selon bati ya toi zomona balobi ngwana te ezante ke pona mutu ya masumu te papa denge na bimisaki misu abimisaki pena misu alobaki makambo ya politique to lingyango abati na pesi bino permission mutuna mutu akota pa ya lingi mais bon mema yango awate ponga ye naza na parti politique mon côté naza mutu a MPRT parce que batu babande ko lati sa papa ki mutu a MPR na bakimbangiste yango moni komiti lelo moko azo komana yo yebite ke ba présence ba kota kawa bazalaka kimbangu mutu a chabo donc so si kimbangu a chabo ngwale papa akompe mutu a MPR mais papa avant Tikabiso, na même année avant Tikabiso, quelques mois avant, papa a l'obaki li kamopo, nenge papa a l'obaki li kamopo, tiki li binoza Bible, jour a testament na mikro, a l'obaki makam. Kasi makam a l'obaki yangwane. Papa diangen da l'obaki yango, quelques mois avant Tikabiso. A bi nazamu toa MPRT, nga yi nazamu ta MPRT. Papa diange na beta jamais matolo. Nenge zo beta malelo matolo et pas ya Mobutu jamais. Batu boye baki ndaka papa diange na boye baki. Batu boye baki ba riche. Batu ya mbongo ya Kongo bana ko fana na kisasa bana fana na makampagne. Eh? Na ba ipen wana. Na ba bisika ya minene minene. Eh? Papa diange na zo fana na ngiringiri. Pemela wenze ba yakawana ndaku ya papa yange na bana mususu moni matanga mbule zo beta pe matanga etanga myona sikoyo mu master na ye oyo ke ya chewana soka ba beta matolo oyebi ba tongelenda kwa ndeni papa yange na laki fier azale ku kini ko beta matolo te mbala mususu batu oyo ndeni na kwaki na papa désiré aloba ki asala ki message wana pona kolak sa relation ya papa dengenda na Mobutu asola ki na papa luntadila papa luntadila ebisi ya labi mbala mususu tozo kende kuna boye Mobutu akolinga propose loko papa azo boya papa azo ko boya lem su bangonde soko batuna bako zana bezo ya bango lem su bazo zwa bako ya bi ingana zana baka mnanga aro zwa me papa jamais alobite ke Mobutu azalaki ko edete mbala mususu magana za ba preuve wana te mais biso moto yebinde makambo yali mais papa biangenda azalaka ko beta matolo te ala beta matolo te nzomo ala ko beta matolo te soka azalaka ko beta matolo talaka ka Mobutu akina lar ya osakana te Mobutu ayebi papa liangenda na niveau moko ya osakana te asalaki témoignage omona kiwa soka lobaki kina ke o matolo eloko nyonso papa lingaka za nango ndaza lakina nyonso na lobi ndaza lakina matia obeta matolo yangwana lobaki ke bo mema makambo wana wate nga naza muta imperte abina peki si bino na muta imperte donc sikoyo tango sikoyo batu ya mukili babandi ko tio la biso sikoyo biso rola biso yangwana to laksa bino eta place tozo kende eza mabe nzela to kende na mabe bozo ko bosa na ke makambo mingi lelo zo sala mana kote ya 3 egala 1 kamso mona pe papa le mso sa na control la ngote
Et au cas où sabino que makambo ya centre hospitalier et bimi na munoko ya ba avocat. Nazana ba banquette wana nyonso to sala ka wana ba biloko wana nyonso boko kamwa mena ezali to comme na technologie alelo. Ba avocat bazo kwa avoué que makambo yo ezo bimela na poto biso to yibla ki ango boyete ki komi ba te ka ango boye tout ça na moni azo bazo bisa soki notaire soki na kiboluka. Mutu wana yaka to sola kaka la mi to beta kop kaka la miable to sola ngwa la miable po atanda mundamba zwak banda kala wo zakwa ozomon parce que si ba le deja lokola batu bazoye ba bangote si ko soki ba ko traitant ngone wana makamba ngwe bimelo na bimisiam ilinga zala ka to sambela kaka papa simo ki mbanga ngani moli mo santo to sambela kaka yesu ika wa mon place problème ezaya ngwa batu oyo balingi musala oyo te bazo ya ko mema politique na bango pona ko kosa ba kimbangiste soko omonye batu musoso bazali ok asola na papa pe na bobongisa makambo papa tala bande ko na bino papa bobongisa papa bia makambo yo sila nango makambo yo sila me bino boka mwa ke papa simo kimbango kanga na asola na papa Paul journaliste ba congolais ya Brazzaville abenga papa simo kimbango kanga lera kenena nkamba abengi papa Paul a passé papa Simon qui manque à la micro. Papa Simon qui manque à la solo, na papa Paul. A MPC, ah. Voilà témoignage de mon papa pour la salle à moi. Abina, ah. Tu aussi, ça m'a cambo. Sur le commun accent, tu aussi, ça. Ma cambo, il faut ici, là. N'appelle à l'embi, on m'a cambo, il faut ici, là. Wana, ma cambo, c'est que mon roi, papa. Ma cambo, oyo, il faut ici, là. N'appelle à l'embi, ma cambo. Vidéo, mon roi, là, wa. Papa Paul a bêté l'isolo, na bangole. A bêté bangole l'isolo. Abi, a l'autre ndoto. Et d'aki sika moko bondire ba chele bilo kwa kolia. Souki penando tanga na forme wana, mais, et d'aki ba chele bilo kwa kolia. Sikoyo, ale, a moins que papa zakwa zala ki wana sikone sina mesa, a ben nga yeneti aya kolia. Siko na ndoto azo jisunike, ah, yondenge nini? Papa zako mta kubenga na ya kulia na ndenge makambo penake, ndenge basala kaya wana banin tusa, hamono wane chiku. Mwani? Ah, oye kwa zane chiku mwako boete. Me, papa na ndo talobi, papa zako azui, acheli bo, adaki na sani na epe, me acheli bo kuna sani ya papa, ale biloko wana. Biyo mwako boka nisa malamu. Zomona ndo to, Bukan sa malam. Donc, pour nous dire, les lots, batu mingi ba yoka son. Batu bele ba yoka son. Ma kambo yon salam an église ki mba ngese le lots. Batu bele ba zomona lwa anete ki ba yebi. Me ba yebi na bangote. Na lingi na tchela bino, oyu ma kambo papa le angenda lobaka quelques mois avant akende. Quelques mois. Ma te, parce que je me suis dit, oh, je suis dit, je suis okati. Okati. Mais, to la nignonso, to moni ke papa lingaki ko loba boye. Le kola reza na media, to kwa yate na ilo kwa 3 heures d'itat, to cheka bon bimba bo, to bandile ba dope sa mi kaye, lo ba sa news. Non, yko zande, wane te, ba video wane se zan internet. Bo, ta la, papa lingaki ko laksa biso nini. So ki yo kan sakake, so ki prezant za, mouta pe perde, biso ba kimbangiste photo a zalala ngambu na ye parce que papa Simo kimbangu nde mutachaka ba présent et c'est vrai parce que yes, c'est leur papa la ngende zande ngwana te c'est leur papa izande ngwana te bolanda bolanda na extrait ngena la kisaki ba kimbangise nyonso aloba ki malamu. Batu ba yaka na ba makambo na bango oyebi biso na lingombo to sala ka boete. Oh. Yo so mona papa ngena la ta bretel. Oh. Biloko na lingombo na monsieur Pixam ba bretel en plus rouge. Oh my god. Biloko ba rouge biso la ta ngote. Oh. Yo so mona bisika papa la ti bretel. Ozo mona. Biso to ko sala ngote za malamute. Eza ma bepe na eza ma be. To ko sala ngote na lingombo na biso. Ba pegi sa. Omoni. Allez, o mona pe Mutu mungu po azana ye pe ya hibiko rezonete azyo angwa memia mpana ye keye eko mobeko. Eko mobeko. Mutu mungu avani ya kreye mobeko na ye eko mobeko.
Moi, je vais me faire dans la poto à la sensé à corrigeons la vitesse. Hier, on a dit que pas à soupan. Mais papa, Diangen n'a pas ça qui laissons. Parce que papa Katembo, Azo Landangai, bien à Landangai après, papa Katembo, à l'obi, bino batu ya 26, toko sangana na bino ndenge nini, tango bino bozo zalana opposition, ya batu bazo contredire gouvernement. Batu bazali bazo, na l'obi teke bata 26 bazo contredire gouvernement, so ginene, parce que kuna na 26 moutona moutala ben opinion na ye. Mais il y a l'obi, eza motif moko ya ke toko sangana na bino te, parce que boza contre gouvernement. Donc, on dirait dans l'église qui mbangi se zali, gouvernement baza wana ba boma batu, ba boma batu te, le kola papa si mouimba mouta tchaka ba président na moukilio yo, toza na d'accord na bango. Zon mouna, si ko baso manipile ba kimbangi se na voa wana, moutou pa fanda na poto, ya wana pe poto ango ekeseni. Zon mouna, ba msou ba koza la surpris, a zon en Afrique boy donc, okwen batu wana ya kuna bazo kama yo, nengi no yebi makamu, te biso to yebi makamu, yo kuto fanda na poto. Parce que toza ko se, toza ko wako se integrete. Moutou a fanda na poto a sansa ou raisonner na vitesse. Mais ye wanande moutou bazo laksande wana. Et puis andimi na yepe. Zon mouna. Place ne problème za yang wana. Toko sangana na binote. Bo yoka detail. Detail yang wana. Bo mingle ba yoka makamba. Yoka anka ka mbangu na vitesse kaka yzo kene. Te. Aloba ki bongo ma loba na ye. Toko kiko toko sangana na binonde nge nini. Tango bino bozo contribuir gouvernement. Zon mouna. Bozo ko contribuir gouvernement. Toko sangana binonde nini. Papa le bas qui papa dengue na le bien hein ba position différent yango te ko kabla biso zoka papa dengue wana mate papa dengue siko ya papa ka tembo ezali to ko sangana na bino te to sangana bino ndene bino ba misu suboko ta kunana papa fumalongo ta lobi ke na IDPS azana bat az papa fumalongo bi ngana azana IDPS nazana iferi nazana ANC Nazana imper, nazana partout parce que kuna nazana bat. Parce que Katembo, na 2000, soki combien Katembo, aye? Katembo azo lo bake, mwaye to sangana batu wane zate parce que bazana bazana opposition, nan, bazana position moussous. Ozo mwa, na kate lingomba na biso, yemo papa lengen na lo bake. Wa, opposition yo kene ko s'oppose na nan. Na kate lingomba wo s'oppose na nan. Bola ndana no na bouke. Vingt-deux juillet, Namobu et le Kaki. Nalouaké Awana le 25 juillet. Mais le 22 juillet, c'est la Kia on a centre d'accueil. Tant on a mon akin de Batoazel Kubundira Mwana Makamma parti. Nalouaké te Mokomoko Azalakane est libre. Akenda et Sekaya Lingi. Kasi, ils ont dit l'occasion pour Nakukabonate. Mbala na mbala taku zara kawa na mkolo mwa yenga na dimonf. Sika mwako na ba patu yonso tu. Mena kumbuka mwako kwa musakangai. Bawe wazana kate ina ba parti. Bango na bango baka hii pembeni. Wazakulu baka makambo ma parti na bango. Itangu suba kekuta na abi babandu kusuwa na kababandu kupesa na kama luba oyo ya makasi makasi. Bisu izani pwana kukabana te. Soko kotina papartu wana izani te pwanto kukabana na baninga. Lakisi soko mutavati kravati. Na oyo alati kravati te. Disenksyon isi monami. Batu wana leba zaraka opoze. Yuko kena kwa opoze na nani. Tuzana opposition te. Ngana pekisa kitende volata kravati. Uwe balingi kulata yangu wako kulata. Uwe kuzara memi na parti nge nini. Volati kravati na yuwa ngana kubo ite. Soko po mwini ngana lati yangu te. Pamba tina zanebi lamba ya kravati te. Batu ngilinga ye nenge mutu. Uwe mutu asumili nga yangu na ibi ite. Asumili ya pesi nga na lati kaka. Banda peruana barubake ete, na mbukeni mwabisu te lata kravati te, na kulata kanga, na zanaka très obéissant. Ese kasi kwa pesa ki liberte, mutio soko kulata yi kravati. Me,
yango ya lapise ete soko muto lati kravate akumi enemi ya mutu boye na pesa ka lontari la felicitation lontari la tute kravate na ye azana enemi na mutu te donc mingi na mwende ne mposa iza la kanabini ubo lata kravate katipoza la kubanga papa na hibi te soko na kosi ezala kandengo wana lata karavati na yo ozala na parti politiki ndenge ilingi yo oyo ilingi kulata yo lata na mwende tamu susu luntadila lata ya bakosi tamu susu watuti pe karavati na ye donc nanga impia ezali ndenge wana ngana zana ngana parti te pamba tena zali wa dosi di parti soko na zala kibilamba uwe batungi linga yi soko batungi linga yi bilamba uwe nubala taka karavati na lati yango kansi na yibi kusala yango te soko na yibake kusala yango wana nde ilo konga na sali bongo na lata tendengi nini wana kasi tu yibi yango kusala yango te ila mana bisu ifumu ninga sali la bisu e kukaka kusala yiki sita nde mala munde cho sala na ilo koya bisu moko ikasi ilo kabisu moko peto yibi kusala yango te yango wana bawe walenga kakulata karavate tuta karavate na yu na boite na kusepela kadusu mbuta kwa mario kumsusu wa yengala tuti karavate na ye zala na MPR zala na PDC zala na UDPS zala na UFERI zala na parti nini lata karavate na yu me ezali mpwana kuchia muninga msusu enemite listo na enemite kwa kani ya pamba tena mwona kayango na mwoni pe tata na kayo na tata teka sala tuti na ye wana kula kisa enemi na mtu tene ngana zale enemi na yo donka na ngai bisu nyonso tutali tata moko mama moko bana baba si moki mbangu ezali pentangu na yo pote tutunga mkiri mosika toka ni pamba te soko kama ti karavati kumi enemi pamba te papa lati karavati te donka ndenge ya saraka MPR te ana zana parti te na azali au dessus de tous les partis que ce soit en Angola que ce soit au Zaïre que ce soit en Zambie que ce soit au Congo ngana zali au dessus de tous ces partis donc si kanyo so ngana zali ok na kotala ngai na na UDPS na zali kaka kuna na UFERI na zali kaka kuna otala ngai kuna na MPR na zali kaka kuna na tal na pendisi ba parti nyoso tu ngana zadi pona nini batu nangai bazali to kani yangwana ka kande oye ngana la ta kravati kasi papa tango kumana kulubanini na kulubanini bamba te mingi bazana posa soko lati kravati o lati chemise mpusa leo tia kravati kasi papa na kosi merci beaucoup na kandi sito sito okani tokotaka na opposition te tobundaka na gouvernement te mibeko ya lingomba na biso ezali ete kate mwa va silite juillet na mobu elekaki Isali l'occasion pour qu'on panne les livres. Ainsi, isali l'occasion pour qu'on abonne. Mais les autres akomona bande konabiso ya 26 égal 1 bazo kangamana bato yo bazako contredire makambo yo gouvernement zali kolinga biso tokoyokana na bino ndenge nini izali l'occasion pwana kukabona te biso tokoyokana na bino ndenge nini izali l'occasion pwana kukabona te biso tokoyokana na bino ndenge nini izali l'occasion pwana kukabona te tokotaka na opposition te tobundaka na gouvernement te mibeko ya lingomba na biso ezali ete oyo azali na gouvernement en place yende biso tolandaka la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Qui vivra verra. Regarde.
biso doko yoka na bino ndenge nini ezali l'occasion pona ko kabona te yoki papa ndenge na lobi ndenge ya za la ka imper te ngala za ka imper te papa lobi ango te batinyo so bazo zongisa na ko sika na soni zomone neji ah batinyo so bayi po bat moko bazalaki wana musala ba ko influence e kiba moni papa mobutu azamo na papa azamo na ndaku yo yo mwana ndaku zomone ya azamo na ndaku papa ilo kwa na ngote papa suku na tiki bato boye ba ya ko bebisa makamu suku na tiki bango boye ba ko ya ko bebisa makamu ba bebisa mitu ya bano zomone papa simoki mbango motache wana boye boye tout ça facilement papa ko ngolo ba e abisi bana na biale boye bake voilà après à lobika ka so papa alingi après sa impression que azali na opposition ya ko appuyer mobuta ko sala ngo bien mais pour ni papa fo ala ki sa ni na bi eh ndenge ya za la ka imper parti ya mobuta abi ya za la parti te ezali loka biso to ko sangana bino ndenge nini papa lobi eza occasion pour na ko kabona te on eza occasion te lokola to zone lingate makambo PPRD Kabila zo sala siko yangwana siko na lingomba iza raison mimba ya kabola yangwana biso to ko sangana na bino ndenge nini boto ko contredire gouvernement zomona papa di yangenda selo papa di yangenda iza occasion pour na sangana te même to zolo baba papa di yangenda bat musu deja papa di yangenda ko teza page ya kala zomona ba mongole bele ba ande wana mituna bango zomona ba mongole bele ba zana domo tuna ye afandi wana soki na poto afanda na poto pa ina yazo mona ki papa yangende za page baluka siko papa yangenda ye wana ka papa simongi mbao kyanga ni banini tout ça donc page za kubaluka tuki na papa au papa misatu batika ki jamais kula kisaki soki bango baza c'est papa simongi mbao tu ka pena ba papa oyo bazana biso siko yawa bana papa simongi mbao ye moko kyanga ni ke ba papa siko yo kimbangi soko ba te za ka ye moko ka wana ye moko Et là, j'ai, on est là, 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 Uluki bitumba. Zala pena pema osisa. Nzomona. Batinyo so bazo lo balo ba. Joma kasali kuna. Joma kalobi boy. Bozo ya na preve mo kote contraire. Siko nga nazo ukwe isaka ba misile. Ezo landa kaka. Ba lance roquette. Ezo ukwe ya kaka. Me bo dzwape lo komogo ezo contredire makambo. Mutumogo pa afani. O ya zana mayele. Batu baza mayele bele bazali na batinyo so bazo mwona kezani maka mnazoli beza ya solote. Baza bele. Oya pibu fandi peo sali kukoma koloba loba kaka. Previ ya ngwana gana lakisi previ ya ngwana. Papa alobie za okasyon ya kukabonate. Po mutu musu faza suki na EDPS. Mutu musu faza bo. Eza okasyon kukabonate. Na lingomba. Papa peki sindebo me mama kambuwana na lingomba. Boya kwebi sabato. To kabwana binote. To sangana binote. Nyonso wana matolo. Yangombo yokaki. Mwana mobali oyo. Soki Israel oyo. Makambo apasi kwa kasateke. Soki na chaki yango. Eza pona sepeli na wana apuye. Eza pasi. Mefu yango kasi foto monati. Bino mwaka sita papa lo baki bako bamba. Bino mabanga bako buma. Bino mabanga. Eba nandeni. Bino kaka bisa wana muna kuna ya. Abi bino baki mbangisi mofana kuna. Poto kwa isa ikilizo. Azo bangona kanda ya. Mais papa lo baki bako buma bino na mabanga. Oh. Maloba nzambe kwea kate. Pona nini? Bisa ele bile zali mabe. Yo asima kamangwe banandeni. Tile royo mbokezo ki na pasi. Mbokezo mwona pasi. Biso yo ba responsable. Pasi yo eza na Congo. Yangana bomoni Congo eza musika ya Angola. Mboka yo nzamba zali. Munoko kato uchaka munoko. Ah, President Kabila. Quatrième président, assaini. Misu Subanda, akoti na pouvoir, ozalaki na kati ya libumu. Tango bimi na libumu ya mama, ale, ti lelo yo, okomipe kukende kusala, soki wapi, ozaka na pasi, okuti mama na bino na pasi, yo moko po zui pasi, yon azo kone na ngo, me prezant bilaka, assaini. Ozo mwa, assaini.
place n'est problème za yangwan. Tozo ko kakoye bate. Magambo ebele. Papa dianga nami lobela kyango deja. Alors, tout ça l'attention. Nena lobi oyo bomonyo ezamuke. O ezamuke. Nazana bambo mususu nazo kubongisa wa. Nena lobaki a boluki mitumba, boko ka peko sisa. Boko ka pusisa. Ko ba missile ekokoya, ba missile ekokoya. O ezapenake na lingina mona mutu moko aya na information moko a exposé wana lobia makamwana mbala na zoloba aza kokosa parce que balobi ko finga eza arme ya ba faible nechi mutu sa zoba nake o joma guyo azanga likamba ko sala azanga likamba ko sala azanga likamba ko sala azana tango sala ba video wana azanga likamba ko sala bozo bosa na kana na États-Unis na Californie botala na o ba yebi boko na Google botala état où il est qui cher na revivre sur les États-Unis mobile ba benga ngo Golden State Californie donc muto aza mayele ya ko koma kombo na ye a mona ke n'est pas cher ne ngo na muto a ko fanda te ka sala kate parce que système États-Unis a eta te ke le roi système Europe vous eh? Bon oyé wana boba social azo zo en charge awa ko banana ndako zo vanda na ba appartement ya ba ville koto to za wa appartement ya moins cher ya chambre moko eza ba $1,200 ya moins cher ya chambre moko ba $1,200 du coup ba wo ba place biso to fanda ka boye o eza na ba espace ko sala che voiture na garage o che studio kuna o zapela libanda kuna banin tout ça du coup sala ka te ozo zo mbongo kufuta wana, ozo mbongo kufuta internet, ozo zo mbongo kufuta assurance, ozo nyonso gouvernement kufuta kane, abaksa kane lo kote. Gouvernement asa do, mikolo yoto baksa yoma keke chose yeza la kate. Yo moko kubande bandelti na souk. Donc, so ki bo mwona to sala ango, ezali parce que to yebi importance nango, to jiba makamusu to bomi ango, to lobi, to ko contribuye na moussala pa pasu mwema paske zaki promesse o to zwa ki, individuellement boye na papa à part na molimo na nzoto boye na centre d'accueil fukami papa yangena ba mingi bozali wana boku tambula boke libanda tozaka une vingtaine boye Jean Ozé bomoni mayingi wana zalaka papa lobia mingi boku tambula e meko bomema kombo ya papa Simo Kimbang bomema kombo wana donc on a mission moko ba pesi yo boye. C'est pas pour rien zo mona ke na batunyon so ba kimbangi se o ba sala makambo yo ngam na leki. Zo mona. Ngam na ngam kondi na bango. Na bango nyon so na ba blola bango mi kem ke wana ngam na leki. Wana e bayena. Yo moko a chaga li baya ngana zo ngona fini ngona kamuni ngona tumbia ngona boya ngona libanda ngam na leki bango. Yo ngam na zam kondi na bango même bazo boya. Jo maka zam kondi na bino ye mta leki. Wana e bayena. Nana moni te mutu mwa koma ta pembeni te. Ngam na za mkonji na bango. Kuna nga imu na mkonji na bango na internet. Chomak. Tala kaka mutu mwa sali video. Azo. Aba niko finga. Chomak video wane sali ba 2000 vi. Azo mwa. Paske. Folu kaka mutu mwa boye. Oya za mkonji na yo. Po kriche ye po zwa ozwa ba vi. Azo mwa. Don ngam na za mkonji na bango. Alors siko mkonji na bino. Olo benga mkonji na bino. Otu na ye a. Ndenini laksanga ne basala ka boye laksa bine za facile zuwe za ngwe lokote ne na bandane bandele zuwe ze lokote batu nyonso bazana bezo eski oh choma ko lemba nae mingi ne ba moni titre wana ah to ketala oh voilà oh te medie merci te na tikate o pere so ki titre mte kosi bine na tikate pona ba kisi na yebi ndeni makambo e salama ka titre pa matala ko me presque 40 personnes zomo tango ko sila et que na YouTube kuna kumona ali batu bako sopa na susu mais en même temps si bo yoki makambo papa yange na lobby zomo donc ngam na zam kondina bino donc na lobby ke fo ozana question ko tuna benga joma tuna na ndenga bien to ko travailler ensemble ça joue dans le lot pour makambo to sala ezana tina
Ce qui va passer, c'est que je suis pressé à mon salon, je suis sur le ramakam, on a besoin de toutes nos permissions. Non. Quand tu as un moukilia, tu peux faire ma mission. Moutouna moutou, azwa ki yo yaye. Ce qui nous a pris sur mission, c'est que bon, ça n'a pas possibilité. Donc, ce qui yo yaki a ou l'autre, quand tu as dit, oh, waouh, oh, wow, oh, mec, oh, merci, oh, d'ailleurs, on a un yangala kato à Roubani. Ose la tonon po, net in a film. Ose la tonon po, net in a film. Et déjà, nous avons annoncé à wa, officiellement, nous avons annoncé à wa déjà, site mou déjà s'il a créé, il y a, dans notre tchaba, tibignon son auto zoa, carton mou bimba, il y a djembo ya koreki, ou kot sakuna, mingi ba ukota ba komona ngo te paske ba te bele na kopesa ba ngona no ba ba nota la ngo na ba code mais na tiena no ba lien ya kala ya yini no wana donc soko beti siko yo wana la xabino ni nango na kota kuna na la xabino donc si toana pour aller au biban zemba kuri parce que moi j'ai ba prière hein do ba te bele ko kota na YouTube zo luka luka lem sou zoi ba te o retrouvant ngo wapi mais si t'as un yango yo awa. Ok. Dali Koreki, donc www.koreki. www.koreki.blog donc ce qu'on betit www.koreki.blog alors si vous avez ba star ma biso à l'église ba zawana ou pena ba zawa ba tibi ya solo solo mono vous reconnaître papa Manzwangani na coin maman Charlotte. Et puis, na maman Clément, azan en kamba, bato ba doa banzem ba kurikipina ma kas, na ebi ke bazan na mongwe belé, mais, wana bazan parmi, ba o pena ke bazan na ba tibi ya solo solo, kuna penzan ne soko koti ba tibi, nenge, ba na Belgique, bazo sa l'album, donc, boko, ba rotinde langa, moi ba lion, ba rotinde langa, moi ba, djembo na ba lingina, tia awa, on a peut-être la publicité, au moins en haut. Donc, moutounion, soya, ma bonne, de l'eau, boy. Parce que ceux qui, au côté, n'a pas YouTube, wana, et babylon, et boum, n'a pas eu, bah, t'es, bon, amour, n'a pas eu, n'a pas eu, alors, awa, wa, et zawana, soko, koti, kuna. Donc, là, si t'as, si t'as lancé, wana, n'a kotia, batibu, n'a zui, n'a pas converti, en haut. Babylon, quoi, kalawe, a somo, wana, pinza, a somo. Malgré, zwa, ka, tamba, projet, ou, pendant, ou, salango, mais, malembe, ou, kotawa, ba vidéo mingane na bina wana ko bloquer yango parce que na ligne eza la discipliner mutu ko akoti aba zakakawa ko ki ne pas msusté ko sala ba stratégie eza ki moye obima awa ezati parce que ba blo mzu se zaka soko cliquer e bimisio alors awawa donc ne bo mona nani yango donc www.koreki.blog blog .com te blog et puis mingi baye ba te okene ka onana ke na google na ke lukango te na ordinateur na onyo sona likolo a mona likolo a voilà a bande place ko cha www. Ozana ona tina ko ke na google te a wana likolo a wa www. Ozomo so kene dis na na page na ina changer page mususu na likolo a wa o cliquer a wa cliquer wana e fungula yo page mona jo page asike fungwa miao et puis a wa ko cha www. koreki.blog voilà yangwana likolo wana adresse yangwana www.koreki.blog tango ko cliquer na clavier na yo enter et puis ko kotisa yo na site boy kuna ale baliko yo kabadi tusina ko chaba album wana mibimba kuna donc soko koti kuna ovandi kuna zoka banze mwa solo solo parce que tola la pongite toujours connaît qu'au travailler, pour tout le monde changer ma cambo, donc bah toujours changer déjà ma donnée,
makamunyo se fou échanger. Zombona. Donc au kota kuna, bande mwa bati ba solo solo. Ole sigo, ah, na lingi ma bonde li, mais na, na zoye bate na za wapini nwana te. O kota wa, nyon se zaga wana, et puis pesa na search engine na wa, place o yoko luka, o kangeka kombo album, mwana go, o betika ka titre, pam pam pam, brrr, ebi misla yon. Donc, et puis, o site moussous nde to travail, site wana moussous osa la za hotline. Hotline wana, pona kotia ba... Babilo kwa ya makasi makasi eh babilo kwa makasi makasi weza ke mudinyo sako tala ngote bato ba no tala ngaka sozo na pesi code nda ko tala bata confiance wana pe da laga te makambe na ngo yo kona ko donc www.koreki.blog se ke poza na ba banzemba koreki oza na ba nani ya koreki oke na YouTube moni lokomo ba chesika tindela nga ngo ko bongisa ngo bien côté si on a système to matisana ninge zala passer banzembo akala izala ka umona za makilele za son de ma to bongisa son wana to komisi yango pena sika banzembo mingi bozo kawa izala ki boite to changer ngo to matison place makilele longole makilele parce que te bi ke batte bele balinga ka banzembo yo si ma makamu Cheyango côté kakuna pomone na ba site nous on a ba dérangement ça vous on a ba concentration na yo vous on travailler vous on a YouTube on a pa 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 les vidéos aussi long monnaie groupe misla yo moi na moi si moko boy a longole lamba so ki ndenge nini moni désordre wa so ko poser na Facebook vous on travailler vous on ka elo moi ya minute moko mona pa fa na au calme vous on comme na mutete vous on a dérangement te vous on a yo travailler donc Wana dala ki entre parenthèses pour nous introduire ni noana dire na lobby makamususu au pesa ngoba détail site wana zoya hotline hotline donc ils a déjà assis na comme presque na trois quarts là si ça ngo kota ba bombe na kati kuna to go nyo talango tindili yo code cliquer yango yo mon romone awa peka ka ezana ba vidéo mususu oyo kaka ba nzembo asika mususu na china na koreki point blog na link ngo batu so mona ko copier ndengwa na la mimi na Facebook kuna tout ça donc le lingi bat bala ndela ngo partir wana yango na bat ba ko talango na mwa mikolo nyoso tina ko sisa baza o kaka ba ko senga na lien wana le na ko tinda bango ko yebisa nga te ko joma na est-ce que ko pesa nga copier ba nzembo wana joma est-ce que ko ti pesa nga copy ya nzembo mona yo wana pour la vérité, la repèse a été. On a beaucoup de pèse, mais on attend, on a été la fin de bonnes choses. Mais on a dit que nous avons un salaire. Donc, mais il y a un temps exact. Et au fin de bonnes choses, il y a un moment où on dit que nous avons un temps parce que temps est la raison. Tant que nous avons un temps exact pour temps, nous avons un temps exact pour temps, nous avons un temps exact. Tant que la vie, nous avons un temps exact pour temps, nous avons un temps exact. Donc, tenga note po yo na difficulté ya ke na tinda po talaga binonde fo botinda po y servir bat msus so yo lini ko talango cha internet bat msus ne dolo bakaka oleo cha internet ya ko de fa wala internet mo ya manœuvre investir po za ndenga ya lelo yango na batube batala sur tv penate zwa internet eza sans limite olo zwa kakaka ba yo nga ba chike zo sine na zo mela boya ba tumso ezo sila bango ya zo mo le na zo ba tebele musu ezo sila internet ezo sila deja mon eza bien te alors dossier ya Suisse dossier ya Suisse ne tolobaki batu bazali oyo bazolinga toujours ba séparé bana papa smoking bam parlowa ba papa ndola yoan tolobaki na bino bandimi bana papa smoking ba ke sembe na Suisse ndola ya Montecou amemi bande ko mususu na ngambo mususu esali ke bato basambele ensemble te donc na kanisi to developper si je wana avec preuve à l'appui parce que na zana audio moko boye oyo ye alobai makamoko zo mo na niko melanjango na emission ote alobaye makamoko me audio wana eza
nasina zuyangu. Botuna, ozule ondeni. Na opesa wa fwiti teme, na zui odio wana deja. Donc, on a koulu tchango, na emisyon yezo ya, comme ça, bo landango. Makambu ya centre hospitalier, amba centre hospitalier, bo yeba ke makambu wana, yezo kende na suka, yo pesa bino ma information wana, denga yango ezali. Deja bozo yeba ke balobi kuna ka, pisu to yeba kite, makambu yezo bima na poto, oui avoka, ya kote glisi imbangisi. Donc la pression est sur les camings. Donc on dirait, on voit déjà Ponge qui va coopérer kaka, ba yokana kaka, denga makambo ya kaka. Donc on voit Ponge, on peut sabino maramnyoso, ndenge ezo leke la parce que ba satellite ezan ezo surveillant très bien. Donc bino bato bozo mona lokola neti ke, oh ya moni ne Jo Mark bona beauté. O ya Nzambe itika la kaya Nzambe. Donc soko mutu aza Konzenabino fon, mais nga nazam konzenabino pona siko. Après to yebite, mais pona siko, nazam konzenabino na internet, na mawa mapawas mo gimbango, nga nazam konzenabino, fobon di mango. Donc, oye nanu, moutou nanu a yeta pemene as pembeni te, nanu moutou wana azate. Donc, nga siko mou nazam konzenabino. So nga lobe ante moutou soir lobe langa mwa azate. Donc, nga nazam konzenabino. Donc, le royo, souki li kamene na baka, omoni moutou a media, neti biso boy oko kwa take facile mate tang unyo sozo take nga ezalo wala zo fungula susu ozo fungula donc ozo yesa ngosu grave ozo mon ozo yesa ngosu grave donc moye moka ya ko pinir nge zaka kanga muno ko ignore nga parce que soko yo bani ko take nge oye sa ngosu grave pole wala zo pesa nga ba sije zo bima kote zo bima kote donc tala na ko makamba ngwe za ndengwa alors donc remercier batunion soyo ba supportara biso ba puyara biso ba lokola ba mama be na kata Angleterre ba lokola ba mama Valencia na kati ya Belgique wana ba to penda ba zoko contrôler ma solo na ndenga bien na kata Suisse tana zo sabino ke ba ndolaite wana baza ba kimbangisi ya lukuta o ba ye pona ba ya ko ba lokola ba nyau ba ye ba Lyon ba ye ko lia bana ba pasi mo kimbangu na kati ya ilangana ye. Mais nakata Suisse so ba otuna ba konja Suisse ba o ba contrôler Suisse bazali ba lokola ba mama Pierrette Lusala wana ba o ba contrôler Suisse ba lokola ba mama Liliane ba papa Nunes donc ba wana ndeso ko kena Suisse fotu na kabango bazomona fotu na kabango ba lokola na Paris wana ba lokola ba first lady donc ye penza donc ye aza ye linga makambo ki ndaka bien. Donc, on a dit qu'il n'y a pas de bâté. Il y a des négociations qui sont en train de se faire. Donc, il y a des négociations qui sont en train de se faire. Donc, il y a des pires. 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 Donc, il y a des mères. Donc, il y a des frimes. Donc, il y a des pires. Ils ont pu se méchant, ma bé. Ils ont pu se méchant. Si vous avez une église, vous avez des frimes. Donc, il y a des gens qui ont été dans la vie. Ako dame bena mutu. Mwenye mwenye dame mutu. Tuzo mwana. Donke, tuzo ko pesa bino bambote ya tro epa ebo zali. Donwe ba ke makambo yo. Mwete bele ba ye landa wana soki titri mwete kosi bango. Mwe ba ke joma ka otika te. Donk, dena ba ke abo lugi bitumba. Boko kape o sisa. Na lingina mwona mutu, abima wana. Alo ba ke. Oh, joma ko kosa ki tala imaji. Ango ula ya kufinga. Oza pe mwende miti. Ula kufinga. Nga la laksiba previa makama papali angenda wana. Kasite, kanga munoko na yo, kanga munoko, kende ko sala. Kanga mbanga na yo, kende ko sala, yaka na ba imaji. Loba ke, tala joma ko kosaki, tala ba versyon yango. Ozo mwana. Osi lonto ko sala, ndengwa na te, kanga munoko, kolobe loko te, kanga nifanda niye, kolobe loko te. Soko lingi mwa gaz, loka bat msunde ba lingi ango, yaka chrétien ngai pose moi gaz. Et na ko comprendre ngon na ndeng wan. Ponga na sna ibi na ngai. Tout le monde. Et bi na ibi ke côté na pe o sala nga pe moi bien parce que o bax nga moi ndambo bat. Bato bazala ki côté na yo balanda nga te. Tang yo ba ndiko lu ba makamuna nga ba ngopa o landa yo. Nga siko yo sala nga bien. Tout le monde o zoma technique wan. Nga yo sala nga bien. Ba ko yako découvrir ki nga ko na sala ba site. Ezala ba nzemba ko reki. Na chaba message belé ya papa dienge na ko leka yo. Uchoko tu chie logo te. Yoko na page na weza na ba kofi, ba wera, na ba chala mwana. Ozo mwana. Na ba chala mwana, azo deko la luketu.
me ba yo shinga ba munike na sa pena dono ba sita mystique zomona tango yo zolo ba ba sta na ba asala kata za ngamsali ba ta oh ya o muto ala ba mikro ya cher bo ya asala kata za mbongwa zomona no ta ko mi so ba o to ya ke la ke na mona ta mona nzela bo mona pena ke no muta ina biki yo na signé ba mona ngwa star film mo bo et na se mama solo ba te belé tant la ke na mona no ba na mino cité. Oh yo, za star wana filme, wana ya boy. Yo, za star a football. Ludi kil na koma pas moimba. Ka jomak bozo mono. Eh? Na beta pena mou bimba bien. Na bimi pena bo pa ra imo go boy. Lem sou bena sa wana mou anko kaka. Kana e kaka, mecha kaka. Do mou na l'occasion e re na chauffe kaka. Na ke na mol. Eh? Mou mena gen nou bat. Yo, yo, webi ke yo, za... Lobby kuto akuto pesa la magina musala. Mutu mongo boya sala nani azam akota kisika na musala. Akota sika do amuna ngala musika ka amuna musika. Mwe sala meke yali ne chito kwaze wabi. Oye bita na mona ka ona mona ka neti. Oso oso tala film o oso ke film o boy. Oso mona. Do ya maga mogo sala mla kabiso mbale bel. Do biso bo do abata ko neglige te. Oso mona. Donc o asala ka te azala musala te. O sala attention kote ala. Oso mona. Tu as un peu ma forme à bâton. Chose à depuis Afrique. Tout le monde a dit. Et là, je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vérité. Dire que je vais vous dire que mutu a benga mutu a vous dire que je parce que vous dire que intégré na ba américain to yebi américain tant to vous dire que je vais vous dire que analysant au pays comme kuna. Donc, déjà, si on a comme à côté, on a que nous sommes là, si on a comme à kuna. On a quatre yaw, on a qui va en côté. Et on a un colois. Colois, soyez que si vous avez là. Habite donc, on a un gambo, y'a mai. Par contre, on a moi, ma sou, à bateau. On a boîte, les bateaux, on a boîte. Bateau, on a bougé. Mongé, je suis tout à l'heure, là. À faire, là. Batu, ton koufi, ton koufi. Ah. Yé kouta, ton beta kara kouta la yene. Ozo mwa. Ba ki pete. Taba la mousi la makasi wabi. Ah, bino. Batu akondi mamouke. Ozo mwa. Amouni bango kondi mamouke. Yé alo baki. Donc, ton koma, ton kende kuna donk. So ki ba yé ba kazan zambé alo bito kende kuna. Donk bako koma kuna ngambwa. Ozo mwa. Donk nga si koya wa. Donk. Mundela alobi ke tango zo sa eloko na yo. Banda e bandeli. E sika ozo linga okeno koma. Koma ango deja na makalisi. Analize koma ango. Kom sa o no se olega na kati. Loko la yo so koma ikuna. Webe ke so nga na komi kuna. Na ozo a 3 million de dolar. Oh, olega na kati wana. So ki 3 mama ba yeko ede yo. Oh, la ede yo kako sengi merci. So ki ba kimi yo. Obwa kisi bango. Poza na tina bango ten. Poyo yebi ke kuna yo moko soko komi yo za 3 million. Soki batumi statu ba ye o toko yede yo. Ya toko yede yo ba ina lo yenge. Awe boko ta ye. Soki ba kitina bango na nzela o. Yo lo kolo yebi ke yo moko deja so analiza ki ke. Oko koma kuna. Yo za nan le problem te. Sobe batumi bando kolo ba na. Ekoutu bazo finga finga yo. Yo yebi ke. Si yo salagi kalkili ke oko koma kuna. Soko komi kuna yo ko boyango gozo. Moni loko sala kabiso. Donc analyse wana yango sala. Yango la mindele ba réussi sala na makamu na bango. Ako bandelo ko malembe malembe. Biso awa soki ba biso ya moni, moni mbongo ya suka ya libende wana mbongo wana ya suka wana. Babi. Soko ko sombe loko. Mbongo wana ya suka la libende wana. Moto analyse la bitala moni mbongo wana. Boko sala ka ki bozana besoin ya ba aider. Et bah, tout le monde pour la recherche à cancer. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez 10 dollars. Le bar, comment est-ce que vous avez dit? Par exemple, vous avez 1 dollar. Par exemple, vous avez dit que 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 tout ce que vous avez multiplié en fois 5 000.
na sali kalifi ba muni monta mo ramne osomone ilo kwa mike ya pam pam siko mutuka ko ala maela o raisonner ndengwan ba tunyo so mona kae yana pam to ba wana a analyser biso ko par exemple 20,000 personnes kaka 20,000 personnes kaka na journée moko quand ça siko ba to ba somba mi colonios ezandene osomone yana ba bi tangu yo zo sala eloko na yo mona place au bandi otala na kati ate ke ndeta la paso ke suka olingi nini na paso na chibu eza archive ikoti loko leza ba verite na ebi ki ba verite wana mangungu wa sikoyo batu mwana mangungu ba msu ba kwa ya apwe keke tanga malile ikoti na wana ba bose na ba mwani ya wana na kati ya wa hamona elogo tena kati yao. Yo kwa na yo, olobi no makambo, komi na yo kukanza teke kwa sektenga, yo fikirina elogo te. Nga kuna zo seka yo. Sina yibike yo, zo zulanga pe mwa batwa sika. Baya ko dekouvri, ke nzo kande kutu nazaka naba sit, oya bakuri, ki nzo kande kutu nazaka naboe. O, nzo kande kutu nazaka naba mesaj, ye ne kutu nazaka naba mesaj, yela papale yangene. O, nzo kande kutu, ozo mwone, nga wana mwona mwo bie. Se nga na yebe lo kuna wasala. Nga na leki yo na mail. Eh na legion na maele yo zo mona lokola obomba mi ne ba be muto ya bomba mi a legion na maele yo zo mona donc réalité za yangwa alors ne to bi osuka wana na ba oyo ba kota ki peut-être bo mona ke joma rotika masolo yo rien ilo te otika te ninga ya la ga otika te otika te pour makambo to salango te bi pourquoi to salango donc to kotele melango Nena bi sito yo ezo ya sika ya koreki na do coach sabadze mbo moko oyo ke ye o bato ba linga ka penza na zo travaillant na studio na mbaki sabason na chaba biloko ebele ya bien ya soin donc soko koti penza et puis projet radio ezali ne do lobaki na projet radio wana ba oyo ba lingi ko aide ko benga tous do ye depo lokole va no moni sita na sala na sengi mute loko te Sali, to continue ko sala, to konne ko travayango pour na e servir bana baba simo ki ba. Pour ba distraction eza ebele trop. Makambo eza ebele ou esengele sa. Donc, e pa nyon so bozali, to ko tele melande verite. Bato ba lingi ko betsa at mabaku, bato na ba ozale expose. Yo mutolobi ki ngana za mundimi ya paroisse ya Vitry. Bandeko ya vironfle, baza bandeko na yo. Foko limbi sana. Aussi longtemps, tout chaka main de fer wana, et ben nous créons ba tension, bozo ko sala ka ba problème. Koto yo, ba omo ba papa ba lingi makambo etambula bia, les ana batu oyo, soko moni mutu wana, discours na ye za malamute. Alors, écarte ye. Bozo mon, félicitations, na ba batu lokola ba mama nani, mama Angélique, na yon ki ba sango ka, kene ko sambe la, na viron fle wana, voilà, ba na koriki ba wana, mona mona koriki a solo. Bangwana, zomwana. Donc, batu ya nde mwana nde baza ba kimbangi, se ya solo, kwe foko apuye. Ba papa tangi baza kuna, zomwana ba mama fefe, bo muna kiki misaj ya mama fefe ya pesagi. Ti lelo misaj wana, ezo sala ba vimo wa sakanate, paski wazo mwana vina ki ba kimbangi, se yon. Bozo example ya batu ya nde mwana. Bozo example ya batu ya nde mwana, bo tiga ukri ba kan. Mouti mwana ba azana ba polemik na ye. Boya ko chaba distraction makambo wale za makamba mike ya pamba pamba lero yo totala nano bato eglise a sima otoko bazo sala makambo ko leka biso biso to na niveau ba discussion makamba pam pam de moi to na ba discussion makamba pam pam lero ni to sala makambo a solo to za la pena na temple moko ya biso moko na Paris wana okoti boye boza ka kuna besoin ma caméra na ndako te fanda ka isika moko na likolo kuna ba ni tout ça climatisation ba biloko moko ya bino moko eh bo sali pena ba kote mususu bibloko bo sali mo ba business ba din tout ça ce qu'on pona ko sala do na ba niveau ba discuss ba deba mo ka mike mike ya bana mike kongole mo ko ya courage auti soki na mboka nini aye bien africain mo ka courage ake na poto asangisi mo ba kongole azu mo la atongi place atelemisi lingomba ya munene Makambo eza na kati bazo filmer bien
audio bien le nebe basupenda ne biso bana papa simo kimbangu eza na biso le kwa li kamoro noko soki ndenge ni noa ole to sanga to la makasi zoko se rendre faible po bato ba seka biso kaka zo mon individu moko asangisi batu asalemo anani na ye ezo simba me biso otolobiki to zana nzambe oyo zo loba na munoko soko ezo kokana te na oyo zo laksa na nzoto omone ne singa lo bawa na bigi nga tam kunjana na mukunjana ba on internet o kasi zo laksa pe na nzoto parce que munyo sine na lo ba so azotala ba zo loba solo soko ke na page na nga ya YouTube akotala ka bia zo loba ya solo soko ye awa koti awa tali wa lo ba ki ya solo voilà o ko lo ba kana munoko te biso nzamba ala pa biso ko saka na te nzambe a para biso tam ta ko ya bo ya otala o bena aningisika muto abia ah oyo mato uzomona ba mindele le msuba se grabiso yo ngasile ba yakale msuna bankamba ba tala grabiso ba se grabiso yo zomona loko danger me yalo tala bi mawe yazo ka mawa azulu ka tuko ide ba ngondene yule ko lobi ko wana nzambe eloko moko na nzoto fo elakisa fo elakisa ko okolo bate ko zana nzambe ozo laksa pasi na libanda tout ça mi soki ndegeni non abite ko zala muto ambongo zala mutarishi non na libanda fo elakisa tambo lobi ke papa simo kimbango c'est le saint esprit et loko fo elakisa donc fo zala ona donc fo le kabango normalement la RDC wana église kimbango c'est vena fo zala numéro 1 donc ba mo bena ke non batubaye pena ba mo bena eh awo ko sakanate mais makam to sa to zoko se rendre faible ba tout temps mazo ba zo se kabiso parce que l'air bozo ya ko panzana faiblesse ya wana si yo makambo ba tusi ba leka kala biso nan to komi kutu wana de zomon biso nan to komi kutu wana de o ba tu ba leka kala musika eglise ki mbaka tsona nuna application te malgré ba application musona mona ka bobo za eza pene loko te na kati to sa na serveur te o eza ki ba image nyon so eglise ki mbaka se kota ka kuna na serveur wana normal ba kocha ba image na YouTube te zomon ba église oyo ezana ba Amerika ya ngwana ndenge travail est-ce que ça cher pour nani ngwana beaucoup ti ba image nyo so nyo so wana to zoke ndeko na server wa mais pour nani ko wela na ye mais si ko bwenga si ko na mkonje na bango ba budenga na mkonje na bango te uzomona yo yo job back then yo salabo ah ye faut de travailler ensemble boye tout ça te faut ba longola ye a faut mutu faut fiti tout ça ba nini tout ça mais tant na lobi ke na mkonje na bango mais si ko ils ont la capacité que nous continuons à bango parce que on a un salaire mon mon salaire monte donc y a moins la carrière on a nous continuons à bango nous continuons à bango parce que on a moins un salaire mais bien que mutuado salaire monte même moi un salaire monte deux fois trois fois quatre fois pas mais lui paye endurance vous allez tenir car on a su que le coup la bataille endurance bataille endurance va habiter hier et na azamu konzina bango donc azana droit à goloba zomon denez abosiko fuboyoka boyoka ne djoma galoba zomon sur bango te bagoloba bisho ne muto goloba donc bino fuboyoka ngamino goloba galoba te muta la kaka parce que si longtemps muta ko prouver na le contraire te na makambo na zolo bawa donc fuboyoka ngamino parce que li kamba goloba zate olo finga olo aye oui oui tout ça comaté kokomaté kokomaté sala yaka nango contredire sala o eleki oyo contredire loba ah makambo loba ki wana selo recherche sala watala watala koloba loba kakate parce que munyo sa ko fabriquer ne makambo lokuta même ka makambo pe akokoma koma wana na 2000 na 2017 yo so bali kamwe sala makina 2014 awa ozana preuve nango te boneza lokuta di nyo se do sala mawa i audio ezali photo ezali vidéo ezali nyonso okoya biso te makambo sema kamwe bako omoni ne twa twa mo mona ma nazana document mo kwa wa omoni na 1900 balobaki boye tout ça papa zong sera balaka bo tete kama malu tete proposal oko sa so yo lo bibo ngape na ko lo bape bo ngape ko muso twa kina centre da kina ko ekipa pa lo baki bo na bo na bo sikona na ko gani ngasi ko style na ngana ko laki sa yo yo mo ko mona yango vraiment la différence donc binonion so wana obozo contredire bozo lo baloba boyana ba preuve bo sala pe boyana ba preuve
na lancé défi wana ko na ibike ko zala te po ezate yo zala te yana ko tana lobi na zamu konzi na bango zomo na zamu konzi na bango mutaholo bakuna te zomo. Donc ce qui m'ont fait là bimia wa contredire ah wana penda nga mona ko betle maboko et puis pe mona benaka ba ale na longona masolo mais jusqu'à tikoyo donc na actualité to nango lelo na zamu konzi na bango zomo gam na zolo baba vérité so mon mona nga boka na vérité wana vérité ko tika la vérité na lobaki awa boluki bitumba boku kape ko silisa nto mona muto ya alo bako finga te ka zo finga wana ko te sa lelo ko mote au fin gâté il y a quand même la vraie version il y a ma solo au travailler pour côté ce que vous appelez nos bureaux et ce que vous avez la place une salle à gâteau ce que vous avez bureau de ce que vous salango ce que vous êtes dans la toilette na yo ce qui n'a pas place à moi espace et zali banda wana zo papier comment zo édité voilà c'est gâteau mon ordinateur sur un ordinateur pam voilà zomon au salin de wana comme ça au yéna moche dans la Facebook au biali. Je m'en calme pas qui boit tout ça tala et en goyo. Tant que vous avez la négoate, ce que vous avez la négoate, vous canga minoko, vous le belote, vous vananier, vous le belote. Parce que vous connaissez le bas, on a su que vous matchez match, on a match dans le niveau, vous canga minoko, vous le belote, vous tirez sur le bas. C'est une chose en droit, le bas, pour toi, ebi. Puis pour Nazam Kondinabino. Right? Ok. Sugiwana, vous m'y savez. On a tout commis, on